Oyo bakangisi Mame Mili, Ferre Gola akangisi Mame Mili, babimisi ye, bato batangi nkombo artiste moko abimisaki ye, ceci cela. Enfin libre, hein? Enfin libre, on est ensemble, hein? Na bandeko mosusu bazalaka pembe na bamusicien. Kokodila so. Kokodila so. E na minute oyo nazoloba na bino, Mame Mili aza na parquet sikoyo ya solo. Aleli fort, abi yo babimaka kaka. Mais prison, c'est le tour. Maman, elle babimaka kaka, on sait jamais, jamais, jamais. Je vous aime beaucoup, c'est E lokola oza na parquet, Mame Mili, osali mpe bavideo tie na page, babimaka kaka. Wike babezi yango, biso toyebaka bezi ezalaka makambo mosusu, mais oyo ekomi ya lokuta makasi. Besiko na miniti oyo bakangi yo. Merci, chers internautes, merci na batutu botalaka biso à travers le monde, merci na bato botalaka biso na Shelvi Télévision. Bokocomprendre pourquoi nabeti milolo. Merci beaucoup na président Gilles Makofo et merci beaucoup na Chando Chief Noir. Merci beaucoup na Sheila Vita Leader, boss ya chaîne oyo. Et merci beaucoup na maman Suzanne Mangudi, place ozotala ngai Zini Kumbi papa Veri Veri apesi yo mbote. Mireille Momene, Maïsa de Breda, na bandeko tout botalaka Zini Kumbi. Félicitations, félicitations. Félicitations, félicitations. Na Ferre Gola Jésus de Nuance. Belinda Bumba, Didier Lomboto mokonzi ya poto. Didier Lomboto mokonzi ya poto, merci. Et merci beaucoup na Niclette Massamba, balobi lokolo nouvelle tendance. Merci na Karine Lelo. Merci na Ferre Gola encore une fois. Touti kotala ba image awa awa, touti kotala ba video eleki awa awa. Soi-disant Ferre Gola akangisaki Mame Mili, basali ba video na bandeko mosusu ya ba chroniqueuse oyo nakotanga bakombo te, na bandeko mosusu ya ba chroniqueur nakotanga bakombo te, na bandeko mosusu bazalaka pembe na bamusicien oyo bakangisi Mame Mili, Ferre Gola akangisi Mame Mili, babimisi ye, bato batangi nkombo artiste moko abimisaki ye, ceci cela. C'est du mensonge, eza mensonge, eza lokuta, eza bezi ya buzoba. O Ferre Gola bima na yo, ofingi mama ya Ferre. Ndeko mwasi, internet ekosaka biso te, internet ekosaka biso te. Chancelvie Matila Mamouche, e na minute oyo nazoloba na bino, Mame Mili aza na parquet sikoyo ya solo. Alongwa na chapeau, hein? Ya solo sikoyo. Donc Ferre Gola akangisi ye sikoyo ya solo, mpo wana ezalaki ya lokuta. Et puis nayoka pasi na mutu lokola Franck Stemay akoti na buzoba, mutu lokola nani, Vanessa Musau leka Christelle Mamu okoti na buzoba. Yo moko tosala Karine Mokonzi nzembo, yo moko kote okota na makambo ya Mame Mili, bosali bezi moko ya buzoba ezanga ntina. Atya na boya po bacourse oyo. E sikoyo na minute oyo tozoloba, Mame Mili aza na parquet. E Ferre aloba makambo ebele te, alakisaka Ferre de makambo ndenge Ferre abima na ye, et puis ndenge afingi mama Marie. Napesi yo mbote mpe azotala nga mama Marie. Nga nazalaka pena, nazalaka vraiment, comment dirais-je, nazalaka d'accord te na bandeko bafingaka bamama bato. E lokola oza na parquet, Mame Mili, osali mpe bavideo tie na page, babimaka kaka. Wike babezi yango, biso toyebaka bezi ezalaka makambo mosusu, mais oyo ekomi ya lokuta makasi. Besiko na minute oyo bakangi yo. E bato kutu bayebi te ke aza ya kokangama. Na minute oyo nazoyesa bana poto na muta liboso na osala analyse ya makambo oyo. Na minute oyo tozoba mama Emilie aa na parquet. Dès que naosisa analyse awa naokende kotala ye kuna na filme ata 1 minute 30 secondes. Pourquoi kofinga artiste musicien ya mboka na yo? Ferre Gola, Jésus de Nuance, Papa Hervé, artiste oyo aka motema monene mpe artiste oyo akabaka. Mpo eza na baartiste mosusu bakabaka te maboo makasi. Ferre Gola bima na nga, Ferre Gola boye, okomi kozwa na bafoto. Ah, nayebi te quoi, nayebi te, nayebi te. Osali mpe video nabimi Vanessa, oloba kozala au milieu du village. Vanessa Musa obima na makambo oyo, bima na buzoba mama Emily, yo bayebi yo moto ya buzoba te, bima na buzoba. Comment kokota na beza buzoba? So pa Ferre Gola okota, okota te Musau, okokota te mpo olingi okota na buzoba oyo okokota te. Yo moto ya liboso postaki yango na Facebook ke bakangi mama Emily, courage ma copine, ceci cela, ok ezalaki ya lokuta, beza lokuta. Epuis nabengi na telefone, okateli nga telefone. Donc ba video nyonso bosala eza nango ya lokuta. Ba internautes to batalaka biso ba papa mikolo kokosa bango pourquoi? Pourquoi? Parce que ye wana, yo wana ti okangami na minute oyo. Merci Ferre Gola, Jésus de Nias. Merci Ferre Gola. Po fanatique oyo alingaka mutu na ye akotinda mutu na finga te, akotinda te. Yo elombe ya mwasi tina niveau ya kofinga mama ya bato, mais tozalaka meme bato. Mama abotela biso artiste monene lokola Ferre Gola, Jésus de Nuance, Papa Hervé. Non, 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 non. Non, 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 c'est pas juste. C'est pas bon, c'est pas bon. Et lelo siko oza na parquet oloba nini? Ke makambo wana nyonso nalobaki eza ya lokuta, ke osenga pardon non. Ferre Gola tozosenga na yo etaki artiste ya monene na mboka na biso. Nayebi kozala na ba avocat makasi pembeni na yo, justice esala mosala na yango. Soki justice esali mosala na yango, ekoyede bandeko mosusu oyo mpe bafingaka bato na ba television bameka ko changer. Mpo nga nakoya te na television na bando ofinga mama ya bato. So nafingi mama ya bato, seke lobi mpe bakofingela nga mama na nga Ana, lobi mpe bakofingela nga mama na nga Suzanne. Donc merci na Ferre Gola. Po okoloba na monoko te, faut justice ekata makambo. Et mama Emily yo yeba yango déjà ke makala eza mpo na yo, mpo ba video ezali elo bato babosana ntango tozosala ba video, tozobosanaka elobi video na ekokanga biso. Titi Kadima, boni boni basango ya chez la Vita leader, longwa loboko na litama, Nzambe azali. Merci na Ferre Gola. Toli tosala eloko moko ya mokie. Ba video bomoni moni moni batieli biso na réalisation mpo na kotalisa lokuta ya ba chroniqueuse na ba chroniqueur na ba beza buzoba mpo bakotisa ba vie na internet, mais bazokosa bino bato botalaka biso. Chando Juif Noir, Paul Ventoure Mafuila, ya Blaise Nseka le Bogard de Stuttgart, moto alekaka azalaka te, Jorgi Samba le procureur, JSM pas di vidéo, Chancelvi Matila Mamouche, je reconfirme avec Fox. Et tosalaka mosala comme d'hab, tozolandela tozimele lokola aza nano na parquet. Souci na biso eza akoma place oyo mpe baninga mosusu oyo bakoma. Nga mpe mokolo na kofinga mama motu, tuku mokolo na kofinga artiste musicien moko songolo, bokanga nga mpe mpo nasali mabe, mais nakosalaka yango jamais mpo bato batalaka biso bayebi ke biso tofingaka te, mais totelemelaka bato bafingaka bato. Peut-être boloba eh, mpo bato tu balobaka Karine pa finga. Video moko elakisa te ke Karine Mokonzi afinga mutu, bato balobaka kaka. Mais ya mame Mile ezomonana. Otanga na kombo ya Ferre Gola, obanga te moto ayemba na franc congolais. Tozala quand même, taka moto ayemba na franc congolais. Série wana. Merci beaucoup na bandeko botali biso. Totala nga ka video na suka po bo comprendre lokuta ba chroniqueuse na ba chroniqueur. Toleka. Enfin libre. 300 quelques commentaires. Enfin libre, hein? Enfin libre, on est ensemble. Hein? Enfin libre. Prison, c'est le bien. Bazui wapi? C'est le Christelle Kabe ya commune. Maman commune. Aleli fort, abi. Yo babima kaka. Mais prison, c'est le tombe. Maman babimaka qu'on sait jamais, jamais, jamais. Je vous aime beaucoup, c'est Gloria Olangi, la méga star de la presse congolaise. Je suis pas comme les autres. Oh. Kabejo, je t'aime beaucoup. Ah oui, monde bandal opérationnel. Hein. Opéra tantôt zouangai. Koko dit la sort. Koko dit la sort. Je suis trop timide. Olangi kitoko kitoko andire jangire. Koko dit la sort opérationnel. Hein. Lisa Mokonzi. C'est la famille. Quand tu vas opéra, tu vas Fally Ipupa. En direct. Aïe. Bakalinga ne mabanga te. Kaboma to ve caps kinkela. Langi mwasi kitoko. Kende na bango kaka nde tolobaka. Komi na solo Mobutu atika palawa Lumumba atika palais yo okowuta wapi oleka bato wana mibale eh, bamisa solosolo wera JB Fally so batangi yo te tali yo ah siele nani nabosana kutu oyo tobanda lungwa solo ye limbisaka siele makaba donc wana kaka clan wenge kua so batangi yo te donc c'est-à-dire oza banda lungwa te leka mobutu leka lumumba mpo tondima yo mobutu pale na kimbondo lumumba pale na se kuna inga suka te natangi kutu bato ya mibale kaka politicien fali kutu tika makambo ya pale lukana makambo mosusu bapale eza loloko okonte neti okonte misape maboko na makolo kua laisse tomber les seuls musiciens ya génération après bawenge oyo tomoni maki makambo eza palpable ezaka ye donc deux fois te bandalungwa so oza bandalungwa te tika ndule ndolala te. Kendo Lala, merci à tout le monde. Merci Madame Chako, maman, je t'aime beaucoup. Merci à ba vrai vrai. Asa na vie ndeni te bopesa vie devoir abwako na ndeni abwaka palvin te nabakebwani bachape biloko. Merci beaucoup à tout le monde. Désolé, je te salue mon agence. Hein. Merci à Mamé Mininza Baptiste Pelambeto, Louis Sylvie Mbembe, je nous respect à toi. Et à l'aide de la mort, tonton. Ah? Franck Stemay. Oyiba te bato ya YouTube. So oyibi nanu mwa boye donc. Franck Stemay bila bila kanga na telefone nanga désolé ba bengo yamba te. Ya solo. Euh. Désolé bandi ko benga o banda buto zo yamba te. Non olangi mais eh, tokata nanu mpo émission na kala mingi te eh. émission alobi ya solo. Ah alobi makambo te. Bino boyaka mwa boyibi surtout Tracy. Tracy Mbelenga. Akota. Te bango bayiba. Atie na YouTube na bango. Na Jo moko boye mpe wana ndenge makambo nasalaka boyiba te oyo eza direct ya Facebook mais bozela YouTube kala mingi te masolo bayo tolingi bino mi mayele sadik soda parfine na porfine aboki te ba 59 000 fois pesa mbongo libanga otima ndefu lokwa didi azali na parti te olangi fo yamba ye oyamba ye yorobo wana bandalungwa. Bandalungwa alingako te ye mpe asali mambo wana mokolo wana. Merci beaucoup. Et Edo Mopatas, bientôt à Brazzaville, Fali le 7 le 8. Merci à Willy Mouchou, le véritable code. Maïle qui est monté. Merci beaucoup à tout le monde. Eza balokuta ya fele. Kimia, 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 kita bino. Mpe mwa mokolo boya. Kimia, kimia, kimia. Baissez les cœurs, hein. Delphine Lyoko, maman, je t'aime beaucoup. La lune d'homme et ma petite soeur, bisous. Je vous aime. Epuwa. Mazenzongo, je te salue. Kano Kakadi. Timbo la Suisse, Timbo la Suisse. Inès, vais Timbo la Suisse. Ma petite soeur Inès, je t'aime beaucoup. Babu Lek Nangai, moi, na madame, Jacques Maton, maman Betty Menaka, le veuve de Gloria. Je vous aime, je vous aime, je vous aime, je vous aime. Tonton Lusanga, merci pour tout. Merci à tout le monde, merci pour votre soutien, je vous aime. Je vous aime, je vous aime, nalingi bino mingi. Bosoku. Ote, fumba na ya ndoki te. Ya niveau baolengela ngai ya Nzambe. Po toka na fumbwa batia fumbwa. Bosoku, sokule. Apesi ye 1 million. Nazolia. Oh, babi. Oh, mamonaka mwa moke mama masalaka. Salut. Bokobomanga mokolo mosusu. Bokobomanga mokolo. Bebela mwana nozala nokana ba 22 ans. Eh, te fo ino. Âge mwana mwana. Ma Ramazan, je t'aime. Maman ma Ramazan, je t'aime. La première dame, bisous à toi. Sinon, c'est peut comme on en pirate. Christelle Mobutu, je t'aime. Christelle Mamou, merci à toi. Pamela Cheko, la respect. Parmi, parmi non, qui m'a. Vous avez le Tumba Kitomba. Kitomba, Kitomba Tomba. José respect. Alain Pela. Tout makasi nayebisaki abwaka 2020 abwaka boya. Je vous aime beaucoup. Il y a les news des stars. Respect, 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 respect. Ma mère Chekola n'a rappelé ma chérie. Nalingi bino mingi tout de vrai. Merci à Fally Ipupa, merci à Werrason, merci à Koffi Olomide. Ah, merci à tout le monde, merci à Koffi Olomide, merci à Fally, merci à Werrason, merci à Tonton Sanga, respect. Pécoté mascotte, ingénieur de pont. Voilà, tosisi na biso na bandeko botalaki biso à travers le monde mpona kotalisa bino ke bandeko na biso ya basi mosusu ntango bazosala babesi baye babesi nini osala esali mpasi na lokuta oyo ba chroniqueuse mpona ba vie okosaka Ferre Gola akangisi yo maa trop. Merci beaucoup na Paul Ventouri Mafuila. Merci beaucoup na Didier Lomboto mokonzi ya poto. Et merci beaucoup na batu tout botalaka biso. Derrière la caméra balobi eh, cameraman à swag quoi. Na tanga komo na ete po boya oyiba et Glody Messa je reconfirme avec Fox. Merci beaucoup na Mireille Momene, merci beaucoup na Maïsa Debreda Mutudi moi Mutudi Ker. Chez la Vita leader, boni boni basango ya Chando Tuif Noir. Merci beaucoup na Paul Ventoure Mafuila. Merci beaucoup na batu tout bolinga Zini Kumbi l'international. Quant à moi, je vous dis bye à la prochaine. Merci.